Salut, bonjour, bonsoir. Nabino surtout pour la vidéo. Nabiso ya poko ya lelo. Na pe si bino vraiment bambote et ba merci encore pour nanyoso bozo sala. Tse ka ite nzambe na lola apambo la bino. Lelo na kati ya l'amour de Dieu Stevador. Na sali programme moko spécial et banda ko leka chaque samedi. Na ko banda ko présenter bino pona émission na biso na ba o ba yebite ba Hollande. Eza vraiment 100% lingala fond. To bando lo batu na lingala ko présenter tout na lingala et chaque samedi na bando yamba mwana moko moko o ya botami awa na poto bana na biso ba botami na poto surtout ba o bazana na Belgique comme ngamo na na Belgique pour parler car dans la quatrième émission na biso ya l'amour de Dieu Stevador bambeka ko s'exprimer na lingala sans pour tarder na ko pona ko umelate na ko yamba invité na biso ya liboso Aya, Nakadze. Voilà. Mbote Ervin. Beauté. Vous voyez que vous avez invité dans la Bosso Lelo. Naïvi. Bonne Ervin. Nazia bien. Et vous voyez que l'émission n'est plus dans la Lingala. Naïvi. D'accord, tu poses tous les canabas questions. Ervin, au Botami ou Abi? La Botami en Belgique. Vous avez un âge nini? Nazan a 12 ans. Et au Lobaraba langue combien? Nalobaka français, néerlandais, anglais et lingala. Oh, ouais. Oui, bipe comment na lingala? Kokoma naebi. Est-ce que vous comme la biso ba quelques mots ou épeler biso ba lettres? Ok, nako. Nako opere ba lettres de. Autant que la biso ba lettres na ngona lingala. De ngai. Ngai. N G A I. Ah, bravo. Et ce qui est bon, Ozala na yango ndo epoko koma ou boko koma misusu. Nako na Koki? ya nakoki. Kokoma misusu ni. Deko N D E I D N N Allez, N, D, E, K, O. Voilà. Voilà. Et oyebi pe ko tanga ko konté mokoti na zomi na lingala. Naibi. Ok, ko tanga la biso bande ko balandi, balandi ko balandi bayoka. Moko, Mbale, Misato, Mine, Okokoma tsempe mwa mongongo likolo. Moko, mibale, misatu, mine, mutan. Mitano, voilà. O suka kaka na mitano boko okene ti na zomi. Nasuka kaka na Na mitano, voilà. O promet biso ke mbala sima okotanga ti na zomi. Naibite, mais je vais faire mon mieux. Il faut pas les alinga la faune. Voilà. Bandeko balandi émission na biso ya l'amour de Dieu Stevador. Bolanda biso vraiment chaque samedi. To représenter bino bana o balingi ko yemba na lingala, o balingi ko loba na lingala, pourquoi pas na lobi so ki bana na biso bazo lo balingala te za faute na biso ba parents ou bien za manque ya volonté ya bana. Lelo to yamba ki ndeko na biso Ervin a se présenter na lingala, a tangi pe na lingala, a promettre biso mbala sima o konté ti na zomi, pourquoi pas ba maman. To apprendre bana na biso ne ba mike ba apprendre pe langue na biso lingala to za la fière na langue na biso to za la fière na monoko na biso to yo ke lango so ni te lingala pe ye bana ba to pe ba ndolanda pe ba film ya lingala ne ti biso pe to landa ya ba nigérien na anglais ba landa pe ya biso ba yo ka pe ba nzembo na biso bana na biso ba botami pe na ba mboka oyo o ba yebi pe ko loba ba langue mususu ba valoriser pe langue na biso lingala pourquoi pas Nzambe apambola bino bo continuer ko s'abonner na chaîne na biso ya YouTube parce que ba préparation makambo eza tellement ya bien ébélé bo s'abonner pe lisusu bo aimer page na biso ya Facebook l'amour de Dieu Stevador na botiango likolo ya na partager mon na vidéo bo continuer ko soutenir biso parce que tout ça ma bomba mi ebele to partager na kati na émission ou bo présentant ko pe bana na bino parce que makambo ko leka mingi za ya bana ba malendi si bana na biso pe ba ko lendi sa baninga na bango na liloba ya Nzambe pourquoi pas
Pona lokumu na nzambe, merci beaucoup. To continue di soso. Bo continue ko se abonner et to kota ni mbala sima. Ervin, oza na andilo ba ya soka. Pona bande ko bazo ba Hollanda bis vidéo. Nako. Oh. Pona maman et papa. Faut qu'on apprendre des enfants de Belgique lingala. Mais au sol lingala na français apprendre. Kolakisa. Ah mais ça vraiment lingala fan. Faut qu'on lakisa bana na. Bana na bino oui. Okay. Bana na bino lingala. Et abonnez-vous. Voilà. Like et partagez ça avec vous. Ah, excusez, encore dernière question. Tant que le bakalinga, et ça la condamne ni Nervine. Et ça l'angai.